Joseline! Emona oto ya RT boye ndenge. Jos! Oui, ya Falon. Ah, bana na bengo vraiment. Hein? Faut le rendre ndenge na ndenge yoka moke boye ndenge. Ande na mona makambo ebele kuna osala chambre. Oyebi il faut tokende makambo ya famille wana. Hein, leo ya fin du mois baozela biso. Tokende mpo tokonfirme makambo ya biso eza ya solo. Certainement maman mokia Falon, pardon, nasisa kokanisa bilamba esi ezokende na chambre, pardon yaya. Oyebi papa ayebi makambo oyo te, alingi ye mpe te. Nayebi. Mesano. Yo ozelaka mo mokie na wana sisa. Oumela te te. Te, naumela te. Eh Jésus. Jos! Mais mon nom vraiment on comprend te. Joseline! Ya Falon, nazoya, naoya bien, pardon, naoya, zela mokie, naoya. Yaya. Yoka telefone. WhatsApp te. Mais Boni boye ko, après avoir ofandisa ngo kozelisa ngai akomisi okeye te. Namona okeye na ngai te, na mabimisa na ngai bino na sisi te, sikoyo nokanga makasi. Oh. Okeye na ngai te. Osala mambo oyo osepelisa ngai te. Ok. Ça va kende na chambre. Nakokende ata boye te. Boye oza koza mabe. Bino nyama grave eza kuna ochange subila. Kotaka chambre ezanga complet na lata na kende. Mais tout maka nzela moko mosusu na chambre nga yesu nazonga lisusu boye. Mpo so nakoti na chambre na Mabe na olinga nde bitinda te. Oh. Bobanga te, na ye awa mpo na kobikisa bino. Eza nga Claudia, eza nga Claudia ya naye kolibere bino na place oyo. Nazotinda bino epa bafami na nga, bokende koloba ke Blaise na mbongo, boloba ke bino nde bato bobomaki ngai, po bafami na ngai bafandi bazozela suite ya makambo na ngai. Fami na ngai bayeba ke Ornela na mama na ye moto batindaki Blaise na mbongo baboma ngai. Naza kobimisa bino kati na esika oyo. Ngai nalimbisi bino, boza na problème na ngai. Nazobimisa bino, bobima libanda ya esika oyo. Ale, tokende, botelema. Claudia, na ye ozongisela ngai esprit na ngai. Mission na ngai awa na mokili esi esili, yango na ye kotrouve yo, toyokana ndenge tosala ndenge toyokanaki. Pardon tantine Nadine, pardon, pardon mingi papa. Mama, nazosenga ata une heure du temps ya pamba mpo namema bato oyo bakende kotémoigne mpo na famille na nga, bayeba ke Ornella na mama na ye bato babomaki. pense que nous devons tous nous mettre d'accord. Te, nakoaccorde yo lisusu te. Nasali bata ebele kaka ndenge nga na yo tosololaki eza ndenge tosali te. Nalingi lisusu te. Madame, Bandeko, bobanga te, nzela na bino eza deja polele. Deja nalongoli nyonso ya mabe na nzela. Ale, bokende. Merci Seigneur. Merci papa. Oui. Tobimi ko? Nzambe, Nzambe bonika ngai. Bonika ngai. Ah, Nzambe. Ah, mbongo na ngai nakufa. Nous sommes sauvés. Tobimi esolo bandeko. Nase bomoni gudu, namoni mituka. Nzambe asali poison. Nzambe akoseka mbongo. Merci Seigneur. Nakopesa ah, Jésus de Nazareth. Nzambe mpo anika nga. Baninga, toyokana. Tozala reconnaissant. Na moto abikisi biso malgré aza na ye moto akufa mais abikisi biso. Tokende na famille na ye ndenge alobi tokende kuna tokende kotémoigne parce que alobi bato baza kuna famille mobimba bazozela bayeba ke ornela na mama na ye nde basala nini batindaka biso toboma ye parce que biso lisumu lisumu biso tokufa lisumu biso moko oyo tolukela biso moko te te eza na suka atika phrase na ngai te te ezali Blaise ezala te biso makambo wana biso toyebaki yango te ah. tozalaki te bino ye bobomaki claudia biso tozalaki na biso te sikoyo biso na bino tokee elongo moko esimba te esimba biso tokei nga nakei nakokende te nga mpe nake na ngai nga nake pa biso vero bino bapetit totya bango bazemi ndako ngai mpe tobimi ou bien tobimi te na makasi na non Blaise non tobimi ou bien tobimi te tobimi mais na makasi na ngai oyebi tokuri ba risque ya liwa n'est-ce pas ah. Blaise cop oyo hein ezala gi ezala ekachaka na nga tikala omona mbongo wana misu mpe te tokolia yango mpe lisusu te Vanda comme yo nde témoin oculaire. Yo nde obomaki. Batindaki bino na mission. Nga na ye. Yo na non, yo na mbongo. Botikala bonne Sikoyo tokomi libanda bomi baza makasi eh. Let's go. Guy. Ah, bino mpe balukeli biso donc bolandi bwa eh, bapede. Ve, nga kuna ye na ba feta pamba. Feta pamba. Yo bongo balukela biso, bongo balukela biso. Hein? Bon, zela. Sikoyo te te yo koloba lisusu te ordre nyonso na kati ya zamba yo moto ozala kopesa sikoyo ngai nakopesa ordre ekwa to naomona mpasi oyo ngai namoni na kati ya zamba afuna lia mbongo wana tozokende topesa témoignage apesi tozwa mbongo na biso parce que mbongo wana nde yango na kotangisela bana na ngai classe na kofutela ndako na ngai makambo nyonso eza na kati wana tokei ya bien mbongo oyo makambo oyo mutu na bino eza na sens te biso tokende koloba ke onena na mama na bango batina biso toboma sikoyo nana apusa so afuta so so mbongo Please. Bongo. Tolanda ye kaka. Tokei, tokei. Mais toke boye kasi. Eza eboyela mokolo. makolo bokende na bino. Ngai yaki na bino. Ngai nayaki na feti ya pamba. Ah, balukeli biso ah. Nasuki ebele okutana ata na demon otya bato ebele kuna. Akeko. Balio na kolia. Sur certains points. Parce que ekomi lokola maseke. Ekomi mpenza maseke. Écoutez, pasteur. Écoutez tout le monde. Il ne faut pas chercher à remuer le couteau dans la plaie. Parce que mwana na ngai Claudia, je sais très bien que esi akufa, Nzambe abenga ye et paix à son âme esika azali. Mais vous, vous savez que non, il y a une maman aza asala ba recherche makambo ya nini ya bateau de l'ombre. Napekisaki bino, alors vous avez insisté, natikaki bino. Ozali na confiance na ye, mais lelo oyo azoya te, ya tokomi oyo azami kobenga te, epuis bango telefone esali nini, ekangama. Merde! Maintenant voilà, à cause des conflits répétés, répétés, mwasi na nga mosusu aza wapi? Akimi ndako, akimi ndako. Tala, nayebisi bino boye, je ne suis pas un aquatique. Ngai navanda na mai te, mais bino oza na aquatique, vous vivez dans l'eau. Écoutez, avant que na s'énerver encore, nayebisi bino boye, pasteur, tu sais que maintenant là tu es muet, tu es muet, il y a encore le temps, tu ne sais quoi dire, mais ma fille, on est là. Papa. Vraiment. Oh là là. Oh mon Dieu. Mon Dieu. Mais vous voulez m'amener où? Vous avez accuser toujours. Azali na base ya liwa ya ndeko na ye. Mais c'est des mensonges. Hein? Écoutez, toga malam, pardon. Na perdre déjà Claudia et Sakei. Et nalingi te na perdre ma fille oyo Ornella, oyo azali cher mpo na ngai. Bozokanga bien. Alors, comme vous êtes des aquatiques, restez dans l'eau, vivez dans l'eau, vivez dans l'eau. Et puis, moi, na nga na kimia libala na ye. Pas de conseillers nocturnes, des conseils nocturnes na lingi te. Je pense que je me fais comprendre. Papa Montana, il est encore le temps? Non, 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 non. Les aventuriers. S'il vous plaît, papa pasteur, comprendre que papa aza motuka ya, hein, ya boye kaka. Numéro 20, c'est numéro 20. Numéro 20 ezomonana te. Est-ce que personne n'a tout dit? Numéro 20 ezomonana te. Bana mpe kimia bato bazoleka mpe te. Tanga mwana mwasi oyo, totuna mwana mwasi oyo azoya oyo. Tati, permettez. Problème? Te, problème te. Tozoluka numéro 20, nayebi te soki ozalaka kote okolata te numéro 20. Nga na mopaya nazalaka kote oyo te. Naye na parcelle quelque part. Oui. Naluka motu moko wana. Nakota natuna bango soki numéro 20 eza wapi. Nayebisa bino hein. Ça va, d'accord. Sunga vraiment biso ya tanti. Oumela te ya tanti. Naumela te. Madame. Bonsoir. Bonsoir. Eh, bonsoir yango oyo. Papa, eza mwa empêchement misala nde osala ndako mokazaleki. Malheureusement, je suis vraiment désolé parce que famille mobimba eye. Tovandi de 10 heures jusqu'à 7 heures, ndeko na bino yango atikali komonana te. Numero na ye ezoleka mpe te. Donc ata suite moko oyo biso moko tozwi eza te. Donc ti papa bokilo na nga kutu atomboki, bato tu bapanzani, donc basepeli ata te. Epuis nabimi ondire naza aventurier, nabengisi bato to bango bayeli bamoni ye te. Donc nayebi te abimisi nga nani, suis vraiment nabimi ridicule, nayebi te, nayebi te. Sikoyo tosala ndeni kasi? En fait nayebi te. De toute façon naza na numero na yo. Dès que numero ya mama Nadine ekoleka, peut-être akopesa nga programme mosusu, parce que programme oyo tozalaki nango etenir te. La nakobenga bino soki ke nazwi programme moko epa na ye, wana nabengi yo, toye tokutani, totali ndenge nini tokosala, parce que oyo esalami lelo vraiment nayebi te atie nga wapi, epuis abimisi nga nai na famille yango, na miso ya babokilo na nga, baparent na nga, mwasi na nga, donc Ça va, merci. Bokoto numéro 20 ekozala. Mais numéro 20 epa na nga. Oh. Oui. Oh, là na ba garçon baza misato hein. Bavanda baluka numéro 20. Ba ba, ba garçon misato baza ndenge. Ba trop bizarre. Ba bizarre fin te. Naoyeba te. Oyebi ke batikali kote yo outi? Oui, baza kaka banozela nga napesa bango. Bon, d'accord. Lokola nazosala pe chemin boye, tokende ensemble na mona bango, d'accord? Tala Blaise, nga amoni tosala bango na loyenge te, tozo comprendre so tobike no tokóma kuna ntina famille wana tokorisi mpe bakangi biso, tosala bango na loyenge te. Ya mais Guy akozala na raison, bakobwila biso parce que problème eza blaki te, eza ya lipa na nguba te. C'est comme ça tokende biso bandako. Ah mais comment? Donc bino boraisonne souffrance touti nango te, elo bino te elo moko te. Ah, Wanajua? Oui. Soki bama bafandaki ya ndako eza awa te. Peut-être ba se retrouver te, ça ne dérange pas. De toute façon, soki bakozala na posa na nga, chez moi c'est là. Nyonso ya place bango bazalaki bakoya koluka nga. Ya Falo, oyo bisika okendaki. Bisika nakende nolekisa nga erte. Ofandisi nga mpo tosangaka okeye te mbala moko nakende na ngai otelekisi nga ere kuna ekuta oyo basali réunion basisi mpe réunion na bango bapanzani na bango. Bokutani mpe bokutani te. Bokutani ye nayebi naye ki te. Oyebisi nga nayebi naye te. Nakomaki kokuna te suka nasukaka na nzela tokutani na tante Obama mutu azo explique nga makambo tuni eke na réunion yango nde ye nayebi nayaki te mais tante Obama explique yango nyonso nde bafamille bango tu bafamille basanganaki nde ye nayebi nayaki te esali yanga mpo bien te ye moto elekisi yanga heure so libere yanga avant oyebisi yango oke te ninga nakuta na bango. Ongela na na raison. Sens nanga esalaki ke ya mosusu mpe ezali yango ya lokuta qui n'est pas tout très clair te makambo ti eza ya lokuta na bango balokuta eloko mona moni na miso esango balokuta. Ebo siko boke sikoyo omoni ete sikoyo tokende epai tozonga epai nga na yo toke inde inde na famille wana balobi ke o fin du mois akoya tout ça ok omoni te sikoyo omoni teke makambo ngo ezango flou yango clair te mpani na raison nde alobaki ke nde makambo wana omona clair te nzela bango ya mystique moto akufa déjà ko mobima omona ngo wapi yaya mystique te. Tokenda na bafoto ti baepreuve ezalaki bamoneke wi nadi nayaka wana. Bato bakokanaka. Bato bakoka ntina façon wana te wana omona makambo oyo flou nde naza boye. Yokozala no kimia papa desi alobaki makambo wana eza normal te moto akosala bongo eza oncle na biso wana nde baolatela elongi ya ye na adi ye nde akoma kotambola bongo. Joseline yo okanga oncle ndoki toma mosusu minukila na vie vraiment. Yaya boye te. Boye te na nini? Boye nasepela makambo oloba na. Mais eza vérité ezalaka. Ezala te je sais. Jamais ndeko ndeko nde ndoki. Maman moko eza clair te. Hein? Après tout ba oncle là là mona ba oncle tina ba maleki tina famille maman sans blague. Maman ba oncle te maman azalaki kaka ye moko akangi kisaka nde oyo nakei nakei. Akenda wapi? Maman aza compliqué. Oui. Maman ndako mpona yo te. Mpona nga nini? Mpona mwana. Mpona nini? Ya femme c'est vrai c'est esika moko. Eh bongo abengaki. Alobaki mitamba ya malamu na esimbi te. Ba téléphone oyo. Ah, no ba mama nini? Na mwana yo. Eh. Omoni ye so nde elati yo. Zan, omoni bino bokufaka botikaka na bana papa na ngai ye. Tomesana deja. Mbongo. Mbongo. Kamsono. Ya bolamuka no bolamuka no okufa kaka boye moyibi mpe akokotela bino abomi bino bozola bapongi moko lokola bato bamelaki soyi boyebi makambo na naloti naloti mabe te nini lisusu oyoki naloti faux donc naloti tozalaki ngai biso misato boye oyebi peginson oyo ya brazzaville oyo ya décorateur wana peginson azalaki pdg kabitu ye mpe azalaka na brazzaville bazalaka na fapo peinture tofandi sikoyo ensemble nga sikoyo nazalaki na na momi na nga oyebi sikoyo tozosola na momi nangi na bando opeseka bisi boye pan namoni petite wana oyo obomaki wana petite obomaki wana na bafikini wana oyebi te nani claudia petit claudia Bona bwaki nga moto tobomaki biso mibale. Asali nini? Tika naloti lisusu mon cher. Donc azoloba na nga alobi plaise. Ezala nayebisa baninga na yo okende korenonce epa na biso. Olobi epa na biso parce que famille na bango kuna trouble ezali makambo ebele ebele tokende koloba ke biso bato tobomaki ye. Korenonce wana lingala ezali. Kokende koyebisa bango ke biso nde moto tobomaki Claudia. Ah? Tolongwa tokende lisusu na famille wana toyebisa bango ke biso tobomaki Claudia. Nalobi affaire wana bino bosala bino nde na mbongo nakota yango te problème oyo tobomi mutu biso moko tokende susu tokende koloba kena biso tobomaki na famille na ye. Soki bosali yango te bino bokokufa bokokufa. Soki eloko ebanisi ngai eza kokufa mpo nde naza na linzaka na nga moko wana nazoyoka yango bie te nayeba te esi na biliyo yango esi ebandi ngai na linzaka to ndenge nini mpo liyo mosu ekobanda ndambo ndambo ti ekomi nzoto mobimba. Mona yo obandaka bie osukaka kaka mabe hein? Bon yo likambo ozomona yango facile hein? Nayebi te mpo na ngai ndoto nazomona ondire eza kaka bamakanisi ya badouleur ya baplace touti. Eza normal te biso tokozonga lisusu na famille wana quel que soit ndoto yango eza ya soni tokende. Mikolo mpe eleki ebele pourquoi est-ce kaka Blaise abanda ozalaka na baimage wana kaka na motuka na motu tozala bato quand même ya yo nabomaki koleki te nabomaki petit wana koleko yo bomaki ndambo nabomaki ebele par rapport à yo. Parce que likambo ya koboma ezalaka ebele na ndambo. Blaise nayebi te mbongo soki bino bobosana boyebi te na leader na bino na bafere ese bobosana ngo te na kopo wana mais nga naye na kopo ata ye moko Blaise tozala na bato mbongo ya ya tobomi mutu kaka biso moko to esu na famille to bakino biso mutu obomaki ya likama to nini Blaise ayoka liwa to nini. Wana si c'est comme ça, bokende bino mibale, nga na kozela bino. Soki boye boyopesa masuti. Ya bon, soki tokokende na famille wana te, est ce que tokokende ata toluki ata nani moko boye te, prêtre moko boye kaka to abe moko boye, tosali tubela. Tubela ya tosali bolimbisi epa Nzambe, tobomaki motu boye. Nga nde naolotaka boye malamu te. Et puis alaki nga biso nazongi kaka pongi boye pa na olota lisusu. Omoni no nga na obanga. Donc bino bolala kimia nga nalala kimia te. Ala nga nalaki yo. Ye mumu yango ntango aloki nga na ndoto. Eso ozongi esu kongo. Eh po ntango ayebisa nga na bi bon siko mpona sukisa ye akontinue makambo wana oloba na nga te nakata na kaka ndoto yango. Ate ata okati ndoto yango yebake soki ozongeli kaka pongi lisusu olota. Soki nazomobanga mpo nazongela. Ozoloba mama ndoto ozokota na ba aventure na kati juste oyeba mbo ozoloba. Ya okende kotubela wana. Tala nga namona un pasteur baboma mwana na ye azoteya liloba Nzambe na eglise mambo atubela wana. Me mokolo moto aboma mwana na ye aye kotubela epai na ye akata ba bible akanga moto wana kati te mosusu Claudia wana famille na ye balukaka ye biso tokende tubela. Bon, basa, omoni naza awa, eh? Nde nayoka ba pasta ozo comprendre malgré na leader na bino mais nde naza awa nga na na cope na nga na na pire vie na nga moko abengani nga boss kanga boss kanga fula grave ya boite mongo nga boss kanga abengisi nga invité nga nakende papi makwanza abengi ngai na na bakopa danger na papi makwanza oyebisa nga sikoyo ngai gi nalongwa malembe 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 ti na famille ya ba petite wana po eza nake komilukela liwa. Blaise na okende te. Ba stratégie mpe eza ebele, tokokoma ngo na papier, tokoma ngo na lettre, toyeka tobwakeli bango mpo toyebi biso bato toboma Claudia, tobwakeli tobeka tubela. Omoni makambo ozoloba wana nde balobi tokende so kotubela kuna na ndoto oloti wana tobimaka na makambo c'est comme ça ou bien tobanda olala te soki okomi na butu mpo olotaka trop. Nga na oluka pasteur. Papa yo boyaka moto te nzambe na ngai. Papa makomi na elobi ata mokili ebwaki nzambe na ngai obwakaka moto te papa. Nzambe na ye liboso na yo mpona aza na esika mosusu te nzambe na ngai. Papa bino ekomi mitele ngano papa. Nzambe nga nayebi yo. Papa nayebi bango bayaki epai na baokisa makasi soni te Nzambe. Nzambe naza na moto mosusu te papa. Nzambe natalela yo Nzambe na ngai. Papa banda makambo oyo ebanda. Nzambe na asocie yo. Papa nakotisa yo na makambo oyo Nzambe. Yo okotaka makambo bala bitike. Yo osutanaka bafama baza na bato te Nzambe. Naza na motu te papa. Papa nayebi okokota likambo na ngai. Papa likambo te ewumeli sukasuka. Papa baloba ata bote ewumeli suka na motongo etanaka. Papa lokola ngai nataleli yo. Ntongo na ngai ekotana. Nayebi ke ntongo na ngai ekotana Nzambe. Papa napesi yo merci mpo obandaki na ngai mpe osuki na ngai. Papa napesi yo merci mpo oza Nzambe. Mama na yo moko te lokola yo. Na kombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Boni, ozoluka moto? Natuni frère moko aza kuna, nakuta na pasteur nde alakisi ngai. La part de ngai, kombo na ngai Blaise Mabanza. Blaise Mabanza. Ouais. Papa, vraiment na ye kosala tubela epa na yo. Ndenge oza komona ngai awa papa, nawuti vraiment na liwa elongo na baninga na ngai. Soki lelo naza na bomoi, Nzambe moto alingi nazala na bomoi. Papa, tozalaki ensemble na baninga, ngai nazali bandi monene, naboma bato ebele elongo na baninga, mais ya suka oyo vraiment e compliqué biso makasi. Ezalaki na jeune fille moko, leki na ye azwaki libala. Alors jeune fille wana ayaki komona biso, alobi lokola na coutume na bango, soki leki akufi atiki mobali, yaya akoki kozwa koremplace na libala. Alors mwana mwasi wana ayelaki biso mission pour que toboma leki na ye, comme ça ye a remplacer na libala wana. Alors tosalaki mission wana, toke. Tokei ti na Fikin. Toinvite mwana mwasi wana, tokosaki ye lokola eza fete. Bakokoma na Fikin nde tobomaki ye. Ntango tobomi ye vraiment. Oza babandi? Oui. Yo nde leader? Bon, leader na biso azali mais nga naza lokola titulaire. Mais leader azali. Mais c'est la même chose. Ah, bon. Continue, continue. Peut-être basangisa yango. Alors, ntango tobomi ye tokutani na bacomplication ebele. Alors biso Nzambe apermetaki tobima. Vraiment esprit ya mwana mwasi wana ebimelaki biso, eza kopousse biso, aza koloba na biso toya koloba verité na kati ya famille na ye. Mais tobangaki. Donc na kati ya zamba wana lokola esprit ebandaki kobimela biso eza koboma, siko ye mwana mwasi oyo tobomaki wana nde abimeli biso, tomoni mpenza bomoto na ye boye apparaître. Alobi naza kosauve bino, nabimisa bino kati na bowumbu oyo. Ndenge nani Jacob akende kolibere bana Israël, abi na ye kolibere. C'était pas Jacob, c'était Moïse. Ah. Allez, alobi na ye kolibere bino, mais bokende na famille na nga boloba vérité ke bino bato bobomaki nga. Donc tokomi na baninga, baninga babangi. À chaque fois soki nalali naza kolota kaka esprit wana ezoloba na ngai nasala tubela. Yo kanga elongi ya mwasi yango, mwasi yango. Oui, nakanga elongi na ye ko. Aza kombo na ye ezali, kombo na ye ezali, kombo na ye Claudia. Quoi? Claudia? Et puis, sœur na ye wana, okozala komona ye? Sœur na ye Ornella. Ornella? Oui. Papa, à quel âge? 2h30. Papa. Papa, mosali nga nini, papa? Mama Nana. Papa, mosali nga nini, papa? Mosali nga nini, papa? Papa, mosali nga nini, papa? Mosali nga nini? Papa, mosali nga nini? Mosali nga nini, papa? Papa, nasalaki bino nini, papa? Nasalaki bino nini? Ya kaka moko. Nasalaki bino nini? Papa, nasalaki bino nini? Papa, nasalaki bino nini? Non, omoni lisolo ebeta oyo sisana be fi wana ornela kozwa age oyo atindaki wana okoki oloba te. Mais fait effort, omoni ntango epa Nzambe, il faut ko se dépouiller, hein, na mabe eza kati na yo. Se décharger, libère-toi et Dieu va te pardonner. Si vous confessez vos péchés, il est fidèle et juste de vous les pardonner et de vous purifier de toute iniquité. Donc, au moment où libère-toi. Papa, nakoya continuer lobi te. Non, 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 fais ça maintenant. Si ça malamu. Parce que moi, tant que Nzambe, pour reporter à l'élo pour la lobby. Hein? Pour lobby mettre la Nzambe. On a voulu l'olenga. Non, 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 il faut pas avoir peur. Hein? Tant que l'église, pour passer d'abord malamu. Et place mosusu te, oyo asala Nzambe. Et puis Nzambe aza te mpona abala kokondane bato. Mais Dieu est là pour pardonner s'il y a un problème. Bilamba ya ye Claudia abomelaki yango eza lokola preuve, alobaki naye kolakisa yango na famille. Nakufi, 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 nakufi. Ndefu namona na famille na bango. Nakufi, nakufi. Eh, Claudia, nakufi. Mama. Ah, motema pasi, pasi. Pasi oyo ya ngai. Pasi ya ngai, ya pasi. Comprendre mon émotion, papa. Papa, comprendre ngai, tala elamba. Tala elamba. Papa, tala, tokelanga mala, aza mwana na yo. Mwana oboma aza mwana na yo. C'est ye nde mama mwana wana. Eza likambo ezwi ba temps soki omoni mwana mwasi na kati ya église yango olala boye. C'est à cause de ces problèmes là. Nzambe ye, Nzambe ye. Mais Dieu est bon, amemi ti na place oyo asambela. Maîtrise-toi. Omoni ndenge. Ozolobela calme. Ntango ozolobela calme, ozo comprendre calme. Wana te papa. Nzambe abandaki action na ye akoacheve yango. Nayebi ça fait mal. Je sais. Non, ça fait mal. Mais maîtrise-toi. Ce qui est important, c'est que nous Elamba papa nasimba elamba nasimba elamba nasimba elamba nasimba elamba nasimba elamba nasimba elamba Claudia yaya bazala posa na yo Claudia nalembaki yo te. Église ezali lieu de refuge, eza place te bakondane. Yo boza ama Nzambe, bakolo oza sauvé, ce qui est important yango. Bakosaka pine. Non, église batiaka bato bapine. C'est ça que j'ai bino mutu kokotelanga nani bintu ebi kokotelanga nani so wapi na whatsapp ni environment eliti tali seke nani pourquoi kotia? Bo eza mabe papa. Tanga seta na mama. Et permettre en plus sur neti ba Christian ya Canada, ba Mabiala na France wana. Et papa, permettre yo. Nani sikoyo bantu nyonso nani moto aza kope apaleki na bino nani oyo nani JC Kule bembinga zoli ya Londres oyo bazalaka esika moko na banani Greta Kamwanga na Liverpool na tata mwasi na bino Greta Kamwanga baza kobenga mondele ya facilité. Papa, toma si des propres metenga téléphone. Si siko kaba iPhone, iPhone on peut comment? Eh, numéro na ye kobenga ye. Aza numéro te papa, pesa nga numéro na ye. Api na posa nabenga mama Nzekisa, aza Londres. Mama Nzekisa. Bon, itili ya kobenga bango nyonso esi nasalaki programme nyonso. Oui, entrez. Bonjour. Yo kokende te zila. Nani? Problème? Eh, yo vanda na. Bon. Mais nayebisaki yo mbongo ya motuka bozela nanu lokola nani bamotuka mosusu oyo natindaki. Kuna baza kotungisanga kote oza kokenda yango te. Eza mpona makambo. Non, nga baza kotungisa ngai. Omoni naluki yango ndenge tolukelaka wana esimbi te, nga na bino naya na bomoto yango moyini. Papa Bidibidi, tofanda wana libanda tosolola mwa moke. Awa bien, awa basololaka yango pai bato bazali te awa omoni. Soki eza mpona makambo ya mbonga. Eloko ngai nayeli awa, nazwi alliance, alati falon falon palati. Falon na pongolesa alliance. Eh? Oyo ngai. Bongo na. Atikeki. Oh. Atikeki ezali libala toza kosala lelo cérémonie, nga naza kobala yo. Ah, papa. Na ndenge nini? Oyo bala ngai. Tata esali yango na bala. Eh. Falon. Toi, qui t'a montré ça? Son cul, toi. Je vais te bosquer. Pas, pas, pourquoi tu es venu faire ça? Voilà maintenant. Tu as vu? Ah, tatu. Kupepula, pepula la mukanga na tali asina kenda. Pepula. Pepula nanu nga na kenda. Sans Jésus, nous ne pouvons rien faire. Amen. Yesu apesa biso autorité oh, ya komarche sur tout esprit mauvais. Oh, Jésus. Yango na moma oyo tozwa autorité ya kotelemela nyonso ya bokeseni, nyonso ya monguna Satana, baplan nyonso monguna Satana abongisi mpo na libota mama Viviane, tozo kotelemela yango na nkombo na Yesu. Tozo kotindika oyo bisika bikauka au nom de Jésus Christ. Tokei. Oh, Dieu Tout-Puissant, nous avons l'autorité de marcher sur tout esprit mauvais. Yango na moma oyo naza kotelemela nyonso monguna Satana, nyonso monguna Satana abongisi, nyonso monguna Satana abongisi, totelemeli yango, torenverse yango, tobuki yango, totindi yango bisika bikauka au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, au nom de tout esprit diabolique, nyonso ya nganga, nyonso ya kisi, nyonso ya soloka, nyonso esprit mauvais, tobuki yango, torenverse yango. Alléluia. Oh Jésus. Yoka! Yoka! Aïe! Aïe! Eli, des fois, papa prophète Aban, Eli aselaki moto! Moto ekitaki, ebebisaki nyonso ya prophète Aban. Biso mpe lelo, tokosenga moto Eli abelelaki avec conviction, avec la foi, avec détermination, ekita, erenverse misala nyonso ya soloka na kati ya ndako ya Sœur Viviane. Donc, au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci. Merci. Merci Seigneur. Amina lele. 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 Oh motema na nga na posa na yo. Motema na nga. Oh mon Jésus. Motema na nga. Totie na kati, tie na kati, totie na mbongo so likolo, tosenga makila, makila ya Yesu Masiya oyo asopani na ngomba Golgota mpo na biso tozwa bomoi ya seko. Yesu atika eloko moko te, nyonso ya biso amemango na kwa na ngomba Golgota. Et à la fin alobi Père, nyonso ekokisami. Aza mwana moto ekwasi ya kokosa yango na moma oyo tozosopa makila likolo ya Sœur Viviane, tozosopa makila na ndako ya Sœur Viviane, tozosopa makila na bana ya Sœur Viviane, tozosopa makila na mobali ya Sœur Viviane. Bisika nyonso bakangaki ye. Bisika nyonso bakangi libota na ye, bisika nyonso bakangi bana na ye, bisika nyonso mobali na kota, mopanga na Yesu ekende, makila na Yesu ekende, edetruit, ebebisa, au nom de Jésus-Christ. Ale tobondeli. Oh, Jesus! Alléluia. C'est tosengi le sang de l'agneau. Makila oyo esopaki na ngomba Golgotha ekoki koremplir ndako ya sœur Viviane, ekoki koremplir libota ya sœur Viviane. Alléluia. Oh Jésus. Oh nabeli makila na yo. Le sang. Le sang. Et sanctifie. Le sang. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Merci. Merci pour ta révélation. Merci pour, pour ta délivrance. Oh Jésus. Gloire à toi Seigneur. Oh, tu sois glorifié. Alléluia. Amen. Ça vient. Ça Nzambe apamboli yo. Nzambe akangoli yo. Akangoli yo mpe libota no mobimba. Amen. Kobanga eloko mosusu te. Jésus! Alléluia. Que ton nom soit loué à jamais. Alléluia, Seigneur Jésus-Christ. L'éternel des armées, Père de gloire. Napesi yo merci mpo ozali Nzambe oleki na malamu. Napesi yo merci mpo na nsima no na liboso na yo moko te azali oyo akokani na yo. Napesi yo merci na victoire ozali kopesa biso na moma oyo. Napesi yo merci na victoire ozali kopesa na libota na biso ya sœur Viviane. Napesi yo merci na victoire ozali kokangola libota na ye. Zwa no lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo, kumisama na yo. Tobeteli ye maboko. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Allez, tolobi trois fois. Jésus. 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 Si je savais dehors, vite, dehors, hatika muluwa muluwa muluwa, dehors, vite. C'est qui? Mes filles, nous sommes mes filles. Vous êtes où? Falona, Gina, José, tu es là. Vous me voyez? C'est vrai. Mes enfants, mes filles à moi. Je manque même de moi. Comme vous me voyez comme ça, votre papa. Balongo nyonso tozali na yango bambonga balongo yango baavion papa aza na mbonga c'était parce que nasinyaki contrat ya nkishi epai ya papa oyo bijiki. Non, papa. Soko ekendeko na ye ya mwanshi akomaki moto makasi Joseline wanyi ma fille eza bamoto bayebisaki nga na ntango ya nga nabimaka na ye mwasi na ye. Non, papa. Soki lelo oyo yaye na bino ya liboso ya mwasi aza lisusu na bomoi to akufa na jini wanyi na jini wa mutombo izanga mutu libomaka na jini eza sacrifice. papa. Pardonnez-moi mes enfants, excusez-moi votre papa. Non! Pardonnez-moi votre papa, excusez-moi mes enfants. Ya de loin. Moni Simao akomi dejà na Boma hein, Luwawa. Simao Luwawa? Ah, ba ba bayokani eh, moni mami mami Nathalie oyo ya Afrique du Sud. Bayokani pona makambo ka ya agence eh, ba bakutanela na Boma. Eh. Mami Nathalie oyo Afrique du Sud. Eh, oyo Afrique du Sud. Makambo ya agence na. Yasa akoma na Cape Town. Yasa? Eh. Nde bazo bakende Boma. Eh, bazo. Ba Simao Luwawa. Eh. Seke nabenga Guilain, nabenga pe Guilain Simao. Obengi Guilain, obengi pe Nadine. Eh. Bien. Papa. Maman. Vraiment. Soki soso. Babosaki azalaki maki. Avant koma soso. Eza mawa na ye. Wana nini? Ba proverbe ya coutume? Papa, mille fois pardon. Maman, mille fois pardon. Tala oyo complexe ya mobali. Nga tata osenge mille fois pardon. Na okokanisi nga na mama na yo. Mama na yo 500 fois pardon. So nga kutu 500 senga ka pardon epa na yo. Ya Didier Ngando kutu na peto yango la sala nga eloko te. Ma s'excusa. A s'excusa kutu ba ba 2000 ba 3000 fois. Ale yake esenga nga 1000. 1000 eza muke te. Maman. Zwaka ata 1000 fois osala na ngo nini? En grosso modo. Tika Ba mots difficile yango na lingi te. Pardon, nasengi pardon. Osengi pardon oloba son grosso modo. 9 mois ya zemi obomba ngai vraiment. Kasi nga na memaka zemi yango ti. Yo mutu omemilaka nga yango. Na mema yo kutu oya awa oloba na nga mabe. Pe lelo oya koloba na nga nde 1000 fois ya pardon. Olembi nga na 9 mois te. Ba pesa ata 1000 kwanza ka 1000 kwanza osala na ngo nini? Avayana kutu 2500. Sikoyo po kolemba nga te maman. 12000 kiyele. Naza kaka mwana. Bofongola motema na bino. Pai, 1000 kwanza saldo ne? Ya, sim, com licença. Mais tout ce que vous dites là ezo depasser nga pe. Parce que mayele ya mwana eza kaka ya moke, ya papa ezalaka ya mikolo. Bolimbisa ngai papa. Vraiment soki bolimbisi ngai, nga nakomi na securite na mokili. Yokanisa securite eza pa na biso. Maman, maman écoutez. Securite eza bubu liyondela. Likonzi protège. Obala maman Nicole. C'est trop sérieux, c'est trop sérieux. Maman yoka nga pardon. Sika ba mukamata kuna securite. Toleli, toleli Claudia. Tongo midi pokwa. Toleli Claudia. Vraiment. Ah! Dieu merci. Mbokani. Mobali ya Marlène Tezo. Mboka na sali na makambo oyo. Mais écoutez d'abord papa, écoutez. Mbokani, Sule de Ben. Ti Claudia akufa. Moto abomisa ye eza kaka ndeko na ye Ornella na mama na ye. Makambo minene boye. Je pense oza mobali eza makambo ya na vie ya bato on sait qu'il a dit là eza histoire moko vrai mais tozwi mwa batemp ebele na frère kosambela voir même mama mama nana ezalaki facile te mpo na ya supporter ba batriste nouvelle wana mais Dieu par sa grâce alingi te ke mabe moko edemere na mitema ya bato moi napesi susu merci na frère parce que il a eu ce courage là bakoki meme kokanga ye mais abangi na ye justice ya bato ya mokili te abangi nde mingi justice ya nzambe c'est ce qui est important alors yo oza mobali eza makambo oyo mwasi na yo amontaki yango et puis aexécute yango ensemble na mama na ye mais papa omoni eglise eza nde te mpona ekabola bato mais nzambe ayaka mpona koefase mabe epuis akotisa kimia alors frère agardaki bainstensile mosusu lokola bapre Dieu merci makila motu egangaka ata bomobiyo na kati ya na nkuku mais nzambe oyo ayebi makasi ya makila alobaka travers mesa wana meme les preuves sont là Non Non, non, non. Tiens-toi fort d'abord. Oza mobali. Papa. Beau-père. Non. Non. Pourquoi? Pourquoi? Bato mosusu basalaka mabe par ignorance. Omona moto yango ntango aza malamu, le monde ekomisa bato mabe na baerreur mosusu ekomela biso. Alors nga na kosenga na yo ozala fort, eza mpe occasion te oboya mwasi na yo. Non, c'est pas ça, mais seulement yo mpe lokwa mpe opardonne, mais à condition aussi ye mpe ayeba koreconnaître faute na ye. Et Dieu qui est bon, Dieu qui est juste, Nzambe aza na compassion mpe na posa ame ezala sauve. Je ne pense pas otika ye bongo. Ce qui est important, ye to perdre ye te, ame mpe ezala sauve. On est là. On est là. Bonjour, bonjour na bino bato bolinga groupe Mabanza. Acteur yeyo, acteur na bino yo Zamundele mobala pembe. Mobala pembe Zamundele de Brazza. Nayebi ke ba fanatique na nga na Angola, na Paris, na Kin, Brazzaville, Oyo, par-ci par-là Gabon, balanda ngai. Avant napesa nanu mbote na bayino na mbote na nga na grand cameraman hein, Zore Malongi, napesi yo mbote mokonzi ya ba Gopla. Taka Zamundele ndenge abima. Nabosaki te mbote na nga na ve na nga ya Angola. Bave basalaka Zamundele asala azala. Hein? Soki oza posa ya pine kende na Angola ba ve na nga Sabuta Mfumu ya Edita Mfumu petit na bino yeyo. Nabosani te mbote na nga makasi na ve na nga na Brazzaville Patrick Zekakani. Patrick Zekakani père mwana oyo oyo bosoutenir biso tolelaka basoutien na bino nabosani te espace papa kamu bana delvo nyonso ya mbote famille kambala napesi bino nyonso mbote puis toza na posa toujours ya baacteur baactrice boya basponsor baproduit boya toya mpo na bino partout esika basili ya filme ekomela bino longue nuit totravaille vraiment comme il faut tosali mosala tobundi na leader Blaise Mabanda international le prophète apôtre vieux azosalaka bana bazala vieux alingi bato tu bazala ndenge moko mbote na ngai lisusu na sere na ngai anto na ngola mama na dorcas jérémie keren nabosani te nimero na ngai telefone yango oyo 089 24 87 038 nimero na ngai telefone yo moto olingi obenga zamundele oswana na ngai otindela ngai mwa eloko 089 24 87 038 mbote mbote na bino nyonso bana brazzaville e patron lesia patron lesia nabosani te mm, bartel yolo bafula ngenge maison fula ngenge na brazzaville mbote kuna ebele ebele e ve na ngai moko mokonzi ya le bourgeois e ve na ngai mokonzi na bino nyonso botala ya biso napesi bino merci na ndenge bozwa etant ya kolanda biso Napesi merci na president na nga Blaise Mabanza oyo alingi kabimisa nga mayi ya sika Prisca nde bomona Prisca. Naye kopesa merci na papa na nga oyo aboti nga papa Jacob Diasua Mando Simao. Napesi merci na mama na nga Losi Nzinga ba gros bisous na famille Diasoma mobimba. Napesi merci na famille na nga eza na Angola. Oncle na nga Blanchard Nzinga, euh, Bienvenue Nzinga, na famille na nga, na tante na nga Vanari Luntadi la Diaswama, ba gros bisous na ba camarades na nga nyonso, na bango nyonso bayebi nga. Numero na nga telefone ezali 089 31 30 984. Bonjour na bafana nyonso balingaka groupe Mabanda. Eza ngai ya na bino Aisha Kitadi. Napesi mbote na yaya na nga Niclette na Brazzaville, vrai chérie. Napesi mbote na Gelor Kitadi, napesi mbote na Joceline Choco Frappa Bois Noir. Okoka no kuti. Napesi mbote lisusu na Clarisse, napesi mbote na Christelle na Ponton, napesi mbote na president na nga moko. Donc ye kutu tolobela ebele ebele ti. Napesi mbote lisusu na ye moko mbongo charisme eleka ebele ti. Napesi mbote na Chief Guy, napesi mbote na bafana nyonso tout oyo tojouaka na bango, meme si natangi bakombo te mais bango baza na kati ya koyeba. Numero ya telefone na nga eza 09 73 75 62 26. Ah, mbote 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 na bafani nyonso balingaka Viviane Clara Abiel euh, ngai yo nazaka mpo na bino malgré mwa ba absence mais ngai ye euh, nauti kosilisa filme na, na bino hein? na bino bato kosepela na biso touti kosilisa filme na biso tokomi na suka yango na profite na occasion bapesi ngai ya kopesa babino bandeko na ngai bambote ya liboso mbote na ngai napesi yango epai ya Trocadero hein, Pablo bambote no yango wana eh, mbote na ngai ya mibale epa ma copine propre privée Bibiche Kapela motema ya José Kapela na wana lisusu nakoprofite napesa mbote na ngai na Leticia Ngolo hein, Nadine Mboki nabosani yo te exodi ex, e, edoxe eh, excuse ngai eh, mpona kotanga yo e, edoxe motema ya ade na london nabosani yo te ba gros bisous na nasi motema ya viki na london babi london eza tombe nabosani te arlette itela Hein, ba gros bisous esika bozali. Nabosani te Nadine, nabosani te Cacharel, euh, Trésor souverain, nabosani te Pams ya nga moko ya cœur. Sans oublier Angelu ya Nzambe Nana Takaza. Balobi wumela, wumela na ngwende na yo, veut dire yo mwana Nzambe. Oyo combattre yo okutana na Nzambe na otalaka yo. Mwana mayele serveuse serveuse monteur mm, ba gros bisous ba gros bisous Nana Takaza. Uh, bafani na biso oyo balingaka biso eza Clara International donc boyebi totosisa filme yango moni na profite napesi bino bambote napesi bino babizu tala wana erataka te napesi mbote na nga ya petite ya propre kila Maggie Lubaki na kati ya mikili kati ya Paris Maggie Lubaki mama na Samuel bebe bebe ya groupe bebe osage bebe nyonso ya poto bazala nsima pardon zuwa te parce que bebe alingaki mingi yango napesi bago bisous napesi mbote epai ya Karine Impa, Trésor Impa, bino nyonso famille na nga mbote ya bino yango wana. Nakoti Luanda, napesi mbote epai ya le boss, babi le boss kozwa na pete oyo eh, aza na mbongo na ye azwi yango na pete azwi yango na facilité le boss Pablo. Pablo Katangi, étoile du moment. Donc étoile ezo briller na kati ya ya Kafunfu. C'est boss Pablo Katangi. Bosani te euh, tala lisusu kaka nde biso boyebi kaka nde babanga yango ezalaka apesi su mbote epai ya pdg dicolor pdg dicolor na kati ya na kati ya kafufu eh? na kati ya kafufu na bana bananera donc kafufu eza ya kokangama fort ati mibale oyo natangi pablo katangi epdg napesi mbote na ngai epai ya john malulu na kati ya luanda napesi mbote na ngai na sebastien ao sebastien kungwati vie na ngai ata mikolo oyo ozoyoka su te ozoyoka na su te yeba ke international aza na kati ya bakinga napesi bambote ebele simbaka mouvement nde omesana pesi mbote na. Bafani na ngai nyonso oyo bayebi ngai na poto na Afrique na wapi na wapi na wapi. Mbote na bino yango wana. Napesi mbote na napesi napesi okate yango osali napesi donc oza ebele so napesi yo mbote te donc komona mabe te napesi mbote na ngai na Alpha Ndongala napesi mbote na ngai na napesi mbote na ngai na Nana Takaza. Nana Takaza mbote na yango oyo yo oyebi ka toujours toza kocontinue kaka masolo esepelisa mpe vivre kaka parce que artiste ne meurt jamais donc esepelisa mpe ekufaka te na momo biso baartiste tozali. Donc yango mpe ekozalaka kaka ti mokolo Yesu akozonga. Napesi mbote epai ndeko de Paul, mon frère. Ndeko de Paul, napesi yo mbote ebele. Napesi mbote na Chilo, Chilo na Irlande. Ya yo mpe bambote ya mwana. Bandeko na ngai ya poto, napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Vraiment Nzambe apambola bino. Bomoni film na biso ndenge ewuti koleka, soki ba remarque ezali, numero ya telefone eza affiche wana, bobenga biso na Facebook mpe bokokomela biso Blaise Mabanza. So obetika Blaise Mabanza vraiment ekokoma. Et puis na email ezali mabanzablaise@yahoo.gmail.com. Vraiment merci mingi ndenge boyambaki biso na bandako na misala na babureau. Merci beaucoup mama Viviane akei nde nazopepa ye tosisi mosala. Vraiment merci beaucoup. Napesi mbote na Nana Takaza la patronne esepelisa vraiment mosala malamu ezosalema. Napesi bino mbote et puis napesi mbote na beau-frère na ngai Ngwakazi fondé du pouvoir, Ngwakazi fondé du pouvoir, mobali mpe motema ya ndeko na ngai mama Josephine LM Nana la naturelle ndenge alingaka mingi nabenga ye wana vraiment lipasa na ngai. Napesi mbote na tonton Scolasco Contador na Londres, tonton Scolasco Contador na Londres. Namoni mbala moko na Londres Achille Basaula, mpe napesi mbote na Aku Santa. Nabosani te nani liso azangaki. Nga mpe napesi mbote na Nico Mokonzi, Nico Mokonzi soda poto. Ok, ekomi. Nico Mokonzi. Esepelisa. Soda ya poto. Esepelisa eza mokili mobimba ndenge kaka olobi bongo opesi ba mbote wana ekomi. Napesi mbote na oncle na ngai Pablo Trocadero na Suède. Napesi mbote na oncle Guy Wabe. Napesi lisusu mbote na Arlette Zoua na France. Napesi lisusu mbote na mwasi ya pembe, mwasi ya pembe vraiment mwana mwasi oyo Nono Mbenza, Nzambe asala ye na ba qualité nyonso. Ye nabengaka ye mingi lumière ya Bruxelles. Nono Mbenza, napesi yo bambote mingi yango wana. Napesi lisusu mbote na Angola, namoni pasteur apôtre Eli Mwaka wana papa na ngai ya molimo, papa oyo apakola ngai vraiment onction oyo tozosala lelo oyo na kati ya mosala ya Nzambe. Napesi lisusu mbote mingi na Fanny Mbombo, Fanny Mbombo na France toujours, Fanny Mbombo pe Sarah Inda, napesi yo mbote. Nathalie vraiment napesi yo lisusu mbote mama Nathalie. Napesi lisusu mbote na grand frère na ngai Gilles Bavon Mwambo, le grand monsieur de Paris, bambote na yo yango wana. Apôtre Odon Mayuma, bambote yango wana ebele vraiment. Bandeko nyonso bosepelaka na Blaise Mabanza, vraiment nabosani bino te, bambote yango wana. Ndeko na nga Matu Idole, Matu Idole na kati ya Suède, bambote na yo yango wana vraiment. Bandeko nyonso, numero ya telefone na ngai ezali wana. Bandeko oyo napesi bambote te, bokoki kobenga mpona korappeler mpe tozwana lisusu ba contact, tosala lisusu relation na ba filme mosusu eza koya. Vraiment bo soutenir Nana Takaza, bo soutenir ye na ba idées oyo aza nango. Ye nde aza kosala mpenza que mosala na biso ya art na kati ya RDC etambola vraiment malamu. Tokutani mbala nsima na bafilme eza koya. Mbote mpe baremerciement na Zorin Malongi 64 oyo asungaki biso na baimage, oyo afilme biso mpe asali montage ya filme oyo. Merci na baacteur nyonso bandimaki kosoutenir ngai. Nzambe apambola bino, tokutani mbala ya nsima. Bye. Eza actrice na bino, nayebi ke bolinga nga mingi, bolinga nga trop. Na oyo balinga nga te, nayebi ke nga ayebi ke bolinga nga. Donc mbote ebele te parce que bato nyonso bakopesa bango bambote, tosola basola bien te. Nakobwaka motu moko kombata oka kombata asukisi bakombata nyonso na poto. Wemba mbibi wembi nabosani mpe su te force mbibi bandela na zero. Toke na continue. Nabosani te Faustin Wembi na Liège, nabosani su te Patrick, hein? Patrick mobala pembe aleki mibali nyonso na Suède, donc yo nde bango mopanzi, hein? Deshu Patrick Deshu oyoka bisous naozela moko de nosepela talaka yo mobala mbinga. Bon, yo vraiment kobosana yo te, Maître Dox Motomba. Maître Dox Motomba, bambote na yo ebele koto oza na Suisse. Bambote na yo ebele Maître Dox Motomba. Mozino. Babi Mozino na Suisse, napesi yo mbote. Mais ozalaki producteur na ngai, mais ah, oyokana susu te, omonana susu te. Naza na nga kaka toujours, groupe ezo ko évoluer nango. Napesi yo kaka mbote ebele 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 ebele. Nabosani te, Faustin Wembi ade nano bakomata solo yo vanda na batika yo batika ovivre opema bien. Ouais. C'est bien l'élément Bazoé ya Chikose Mukende. Star na bino ye soki bolanda nga bolingaka ngai ya koloba mpena mingi ya te, napesaka mbote na bato na nga to basepela nga bafane na nga Yoa Mbombo na Paris, ya sere ya basere respect Magi Lubaki, respect lisusu Magi Lubaki yango wana sere ta yeyo soda na obunda ondima te ngai oyo naza live. Napesi mbote na nga lisusu, napesi mbote na nga na Jefano Mbombo, napesi mbote na nga pa Fiston Mbombo. Vraiment, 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 school, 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 school na Allemagne. Max Mukwesi wana code bango bayebi te, nga nayebi. Napesi mbote na nga pa masa na ngai Thierry Umba na Angola. Vraiment, vraiment, bino tout, bino tout, bino tout, bino tout. Bino tout, vraiment, tout, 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 tout. Merci. Tokos, merci. Richard Mozino, ba dédicace no yango oyo Richard Mozino napesi yo mbote ba ebele ebele ebele. Ba oyo nabosani pardon, produit Facebook na nga bokomi ba sima bozwa ba dédicace na mitaka ya totournaka ba ner ekoma attendu tobosanaka bato mosusu vraiment bolimbisanga mpo nayebi ke bato ebele bokosilika me bosilika te, eza yango kaka ndenge wana. Bamosusu nabwakaki tour wana, bamosusu nabwaki, bamosusu nabwaka tour wana, taka espace eza ya biso nyonso. Vraiment, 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 nabosani, nabosani, nayebi ke boluka nga trop, naperdaki na numero na nga mpena 00243 89 66 53 270. Okokutana na motu te, okutana na nga moko. Code numero na nga mpena yango wana. Nga mpe nabosani eloko moko so olingi libanga jos jos kitadi mwasa mwindu mwasa ngolo olinga libanga ekokende mosika te, etaka 00243 082 255 79 76 ozwi nga mbama mobimba à l'aise.